Merci mingi papa Roger, esengo mingi na motema pe vraiment nasepeli mingi mpona babiloko oyo outi koloba papa Roger. Ebongi malamu ete bakongole bayebaka yango. Ata lelo bato ebele bakangi matoi, ata lelo bato oyo mpe bayebi baverité oyo tozali koloba bazali kosala neti koinfluence bato mosusu mpona koloba ete bolanda bato wana te, bokipe makambo bazali koloba te. Wi, likambo te, bakipe makambo oyo tozali koloba te. Me balobaka ete verite ezali kaka verite mpe ekotikala verite, moto ya kochange yango azali te. Biso lokola toyebi ete tolobaka verite liboso ya Nzambe mpe na miso ya Nzambe, makambo tolobaka toyebaka yango, ata esali 10 ans, ata esali 20 ans, un jour bakongolais bakopesa biso raison. Ata bapesi biso raison lelo te, me bakopesa biso raison kaka. Tozali na confiance. Toyebisaka bino bamakambo ya bapaster tellement tozalaki na kondima. Toyebisi bino ete bapaster oyo, soki mpenza tosengi na ndenge ya Nzambe, na ndenge ya solo, makambo oyo toza koloba, soki Nzambe azali juste asala. Bomoni ndenge bapaster mosusu bakomi kokanga bango, misala na bango ya mabe ekomi kobima libanda. Yango ete liloba ya Nzambe elobi ete oyo azali na kondima akoki meme kodeplace montagne. Yango wana tozali koyebisa bino bandeko ba bolingo, biso bato ya www.zoomail1000.com, ezali ba histoire te ke tozali kosalela bino. Ata soki tozali koloba makambo mosusu, totie pilipili na mungwa, ezalaka mpe ntango mosusu mpona kosala kaka mwa ambiance na kati ya émission. Mais landa na kati ya maloba wana eloko nini bato oyo balobi. Kozala kaka te mbala moko oyoki kaka bo, ah, bato oyo atina moko tozwi otiki te. Il faut kolanda, koyeba, kolongola eloko nini oyo koyoka bato ya Zumeli Mili balobi nini. Mpo baradio mingi ya bakongole awa na poto ekomi na yango kaka banini moko, basite moko kaka ya kolukaka kolakisaka bato ba makambo ya miziki, kolakisaka bato ba makambo ya ndenge na ndenge oyo ezanga ntina. Me makambo ya solosolo bakoki koaborde, basujet ya solosolo oyo ya kotalisa ndenge nini bakongole makambo ezali kotambola, ndenge nini lokuta ezali, lokuta ya bakongole ezali place nini, lokuta nde yango nde ezali kotia babarrière na makambo ebele. Non, wana nde balingi kolobela yango te. Bato mingi balingi kolakisa kaka na bakongole ete kongole azali malamu, kongole alataka kitoko, kongole azali bien. Wana nde kaka bamonaka nde soki basali badeba ya bongo nde malamu. Me badeba oyo biso bato ya Zubeli Mili tosalaka, oyo biso tolobaka, makambo biso tolobaka, yango nde ezali mpenza eloko ezali koboma boma boma, kokotisa bakongole mpenza na kati ya libulu. Bandeko, mpo na koyebisa bino ete bato lokola bangwanda oyo, moto oyo nyonso to alobaka o ngwanda boye, kobetela ngwanda maboko wana poto, ezali na yango kaka bato ya mayuya oyo basalaka salaka bozoba. Bato lokola biso na bamakambo toyebi ya ngwanda, ngai jamais nakoki kondima ngwanda ata ndenge nini. Epuis moto lokola ngai mpenza, soki lelo ata esika yango na poto lelo balobi oyo nazangi esika kolala, naye kokutana na occasion moko boye, baye kolakisa ngai place ya kolala, balobi nini, mama, place omonani emonani me ezali na appartement ya ngwanda, olala kuna. Ndeko wana kutu na kondima nalala libanda, ata kutu balobi oyo hiver ya makasi. Soki balobi kaka oyo esika yango ya kolala ezali epai ya ngwanda, nakoprefere nalala libanda, bandeko, mpo ya kolamukela ngai na butu, kokotela ngai lokola niau. Nani yango ayebi te? Bino bokanisaka ngwanda oyo achange? Ngwanda achange te, ngwanda achange te. Akanisaki ete Jean Pierre Bemba kozwa bokonzi na Congo, ebongo yaya kokita na hélicoptère na boulevard ndenge baplace esalamaki. Ngwanda azalaki koreve ndenge nini akokita na boulevard du 30 juin na hélicoptère na ye mpe asalue bato. Ela bandeko ba bolingo, yo ngwanda, yo salue bato, yo bamakila ya bakongole ozali na yango na maboko. Yo mpenza kongole nini ya kolinga yo? Yo kutu ko soki ozongi lelo na Kongo, bakongole bakosasa yo, bakoki kotia yo pine. Ngwanda, lokuta na lokuta, moto mpenza. Tala, oyebi baministre ebele ya Mobutu ko balesi bango bapoison ko kaka ngwanda oyo. Bandeko, Badossier ya minene ezali mpo na tata oyo ko. Yango na totalaka ntango afungolaka monoko mpo na koloba, tolobaka ete en tout cas non. Tokamwaka pourquoi Nzambe eh, te Nzambe aza na bolingo. Okoki kozala na ozali moto mabe, osalaka mabe na ndenge ya kobombana, me na miso ya bato oza mpe kotombola monoko. Nzambe avandi kimia, azali kaka kotala yo. Me mokolo Nzambe akoloba stop, ndenge bomoni Ngwanda lelo eh. Tozali koyebisa bino bandeko, Joseph Kabila akoleka na 2011. Et puis ndenge kaka toyebisaki bino, bapoliticien ebele, baopposant congolais bazali kobanga nini? Joseph Kabila aleka mpo ete bambongo na bango bayibaka ko ekomi kodiminue, yango wana bazali kobanga. Toyebisaki bino un jour bokomona ndenge Ngwanda akobamba pantalon na poto, akotambola na mataba. Tolobaki yango, akotambola mataba wana mpenza ekozala ko milimo ya bato ya boma eza kolela ntango nyonso tu epai ya Nzambe. Ngwanda akotambola mpenza na mataba na lipapa na ye swe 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 swe, bokomona yango. Abomi bato ebele, atiki bafamille ebele baorphelin na Congo mpo na kaka likambo ya bapoison na yo abandaki kolesaka bato. Bato mingi babandaki kokanisa tala babiloko mosusu Ngwanda asali ya kolesaka bato bapoison na Congo. Biloko mosusu mpe Mobutu ayebaki te, biloko mosusu mpe babandaki kotravaille bango mibale na Mobutu, me mingi Mobutu ayebaki te. Ngwanda azalaki kosala yango na ndenge na ye, azalaki kaka kosala likambo boye. Soki deja asa bomi moto ala aprele, ntango akokende na Gwado, ake kopesa Mobutu rapport, Mobutu mpe aza kokamwa. Yango wana Mobutu apesaki ye nkombo ya Wamvene. Soki amoni ye kaka ye Wamvene, okoka ye mpe kuna kaka papa. Tala kaka Ngwanda ndenge azalaki na mandefu ebele nini, aza kobenga Mobutu papa. Soki Mobutu amoni ye kaka kaka Wamvene, okaka papa, oka yeka tosolola mwa moke. Omoni, mpo na kotalisa ete oyo nyonso tobandaki kokanisa, yo nde osimbi Kongo libela na libela. Omoni ndenge Nzambe asukisi bino, mpo na kotalisa ete mokili oyo ezali ya Nzambe. Bolinga nde peuple. Bomoni eloko Joseph Kabila aza kosala, ya kozala ntango nyonso na peuple, ya kosolola na peuple, ya koyeba badoléance ya peuple. Peuple congolais asi akomi bouclier na ye. Oyo nyonso bozali kosala, koganga, koloba n'importe quoi, ezali na yango makelele ya wenze. Joseph Kabila, peuple asa alingi ye, akomi na kati ya protection ya peuple congolais. Yo kende na Congo, meka koloba mabe ya Joseph Kabila, otala te soki bakolongola yo mino wana nyonso na monoko wana. Esi eyebani nango po ete esika oyo bino bato ya deuxième république boeshuaki, Joseph Kabila aresir yango. Bandeko ba bolingo, wana nde ezalaki ete bapoliticien oyo toyuti kotalisa bino mpona koloba ete bokeba na bato oyo bazali na bilobela mwanza, oyo balobaka lobaka bilobela ezanga ntina, me soki otali ya réalité, bango nde bazali koya kokosa peuple congolais mpe kotia peuple congolais na kati na bozoba na bonyama. Me lelo bato bapeuple congolais baye kodeside ete ebongi bato oyo babanda kovandisa bango, baopposant oyo, batunaka bango sikoyo bacompte à rendre. Olobaki likambo boye, pesa solution. Bolobaki boye, solution yango eza wapi? Nde balobaki ete bakobanda sikoyo kosala ndenge wana, mpo ete badiaspora congolaise balobi ete basi balembi, balembi, balembi na lokuta ya baopposant congolais. Baye komona ete badistraire bango mingi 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 mingi. Bandeko ba bolingo, tosuki wana mpo na mokolo ya lelo. Bozala kaka bisika bozali, na nsima ya bangonga nde tokotalisa bino oyo nini tobombeli bino na chaîne na biso ya www.zumel1000.com. Bandeko ba bolingo, tokotalisa bino makambo oyo tobombeli bino na nsima ya bangonga. Bozala kaka bisika bozali, mpo ete tokopesa bino banouvelle ya kafukafu oyo bozali kozela liboso ya baetando ya ba ordinateur na bino mpo na kolanda biso bato ya www.zumel1000.com. Merci. Bandeko ba bolingo, na bandi bouti kolanda émission na biso oyo tosilaki kolekisa yango po ete boyeba basango nini oyo bino bobandi kozela. Na bandi ete moto na moto asili kotire leson na ye na oyo esili kolobama na esika oyo. Yango ete tosengi na bino ete boboto. Ezala na bino na bafamille esika bozwami. Nabanzi ete mbala ya nsima biso bato ya Zumel 1000 tokozanga te mpo na kopesa bino lisusu basango oyo esengeli mpo na bino. Tosuki wana mpo na lelo. Merci mingi. www.zumel1000.com ezali wana mpo na bino. Nabanzi ete bokozala dessus te nsima ya bangonga nde boyebi nini oyo tobomeli bino. Merci.